Gloire à Dieu, gloire à Dieu. Oh Seigneur Jésus de Nazareth. Adorons l'Éternel, adorons Dieu, le puissant Dieu. Tant qu'on a vu ce belemi, oh tu as kaliboso na makola Yesu. Na ba problème tozali na yango, oh ete nzamba za solution. Bibelobi, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés. Moi l'Éternel, votre Dieu, je vous donnerai du repos. Excellent peuple de Dieu. Likambu na ese umeli, malade na ese umeli, souffrance na umeli. Mais je suis venu ce soir te présenter quelqu'un. Jésus de Nazareth, l'homme de Galilée, le puissant Dieu de Jacob, le prince de la paix, le Dieu qui guérit toutes sortes de maladies. Venez avec ton problème. Venez, venez avec ta souffrance. Bien-aimé dans le Seigneur, Kotisa Mobali, Kotisa Bana, Momoto Kusanaka na intercession liboso na Nzambe. Tuyaka na ba charge na biso, tuyaka na ba problème na biso liboso na Nzambe. Yo basi babouaki yo, yo zo se sentir rejeté, yo se sentir faible. Mais laisse-moi te dire, je suis venu te présenter quelqu'un, le Dieu puissant, le Dieu qui guérit toutes sortes de maladies. Il est capable. Yako sala lisus na vie na yo. Papa wanye, anima nkolo wanye. Umambe, anima nkolo wanye. Papa wanye, anima nkolo wanye. Alléluia. Gloire à Dieu. Oh le Dieu d'Israël, Tikana Pambolayo. Laisse-moi t'adorer l'Éternel. Laisse-moi te louer l'Éternel. Tu es puissant, l'imbattable, le souverain sacrificateur, le prince de la paix, le sauveur de l'humanité. Nzambo ya tika kilola, ayaki na mokili kokufa liwa ya somo, po ete biso tobikisama. Yesu bibelobi ozali entouré par les 24 veillards na trône ya bonzambe. Bazo tatolo zali mo santu. Babwaki mitelu na se. Tu es entouré par les 4 êtres vivants. Na trône ya bonzambe. Bazo sakolo zali mo santu papa. Soki tokoboya kokumisa yo yawe. Okotemisa mabange kokumisa yo. Mais Bible nyonso ekelami na yo. Esengele okumisa yo. Gloire epesameli mutu moko te na mokili. Gloire epesameli kaka Nzambe. Anima Umame anima nkolo wani. Papa wanye anima nkolo wani. Umame amila nkolo wani. Papa wanye amila nkolo wani. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Kotisa libota. Moma ya Nzambe yango ekoki.
Shalom, shalom, excellent peuple de Dieu, partout dans le monde. Na pamboli libota na Zambie, au bazali na États-Unis d'Amérique, au bazali na Europe, libota na Zambie, baza na Afrique, baza na Asie, na pamboli bino na kombo na Jésus Christ de Nazareth. Ezali ngai mosai na Zambie, le prophète Mazo Jonas. Totia intercession na ligne pour na kosunga ba o bazana ba problème. Bibelobi, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, moi l'Éternel, je vous donnerai du repos. Kota la dire ya problème na yote, kota la dire ya souffrance na yote, kota la dire ya maladie na yote. L'Éternel Dieu, il est capable ya ko guérir yo. Likambune se oumeli, batubasi ba rejeté yo. Bien-aimé dans le Seigneur, bakundaki déjà Lazare azolumba déjà solo, bakekotie na lilita. Bien-aimé Nzambe akendaki ti na lilita pona kosekwisa Lazare. Le Dieu du ciel, il est capable ya kosekwisa santé na yo, ya kosekwisa ba problème na yo. Nzambe na kota kabipa e muta kota kate. Nzambe ya fungola kaba porta bénédiction. Nzambe oya zwaka mutu pamba tomboliye. Tomona Nzambe wana akenda kozwa Mephibosheth na Lodeba pe akomisi alie mesa moko na roi. Bien-aimé Nzambe wana abikamwa atalaka étude faite ya mutute, atalaka kitoko ya mutute. Iloko batu ba négligé, iloko batu ba moni pamba, ezande loko Nzamba considéraka pe apesi yango valeur. Amen, amen. Excellent peuple de l'Éternel, benga mobali, benga bana, momoto kota kana intercession liboso na Nzambe, ndenge na lobaka ete force na biso ba chrétien eza toujours prière. Tokotika lo sambote tikino Yesu Masia kozonga. Soki otiki prière, Satan akolia yo, Satan akoboma yo, akokotisa maladie kati na yo. Eloko ezo sala ke bandoki ya famille ba simba yo te, Satan simba yo te, ezali nde lo sambo prière. Bien-aimé dans le Seigneur, la prière eza force ya ko débloquer ba situation où nous sommes fermés, ya ko kanga na monde à ténèbres. Soki libala nueza kokanga mana monde ténèbres santé na yo na nzela ya mabondeli et kofungwa ma au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Excellent peuple de l'Éternel, bien-aimé na ebiototi musala aussi olembi mena kosunga yo opusana na tango liboso na Nzambe to ka ko prier na intercession ya butu na lelo pona kotalisa Nzambe ba charge otozali na yango. Pona kotalisa Nzambe mikumba otozali na yango. Excellent peuple de l'Éternel, Nzambe aboyaka mutu te, alobi ete na yaki na mokili pona ba brebis o bazalaki perdi. Bien-aimé, yo oza perdi na ba problème, yo oza perdi physiquement, perdi moralement. Maintenant kotaliso Yesu Masia ayaki na mokili po etozala sauver, atikaki trône ya bonzambe, akitaki na se ya mokili, ezalaki pona koluka yo oza na ba problème. Bien-aimé, tangu Yesu akoti na ndako ya Zaché, batu ba murmurer balobi Yesu Masia mokonzi akota na ndako ya moto masumu oyo azali Zaché, mutu mabe. Yesu azongisi réponse à lobi ngai na yaki na mokili pona batu o ya masumu, batu o mokili bwaki. Yesu yaki pona koluka yo oza na maladie, Yesu yaki pona koluka yo ozo se sentir faible. Oh, Yesu yaki pona koluka yo ozo sentir rejeté na famille, Yesu yaki pona koluka yo ozo sentir ba problème na vie na yo. Oh, excellent peuple de l'Éternel, laisse-moi te dire, je suis venu te présenter un homme, l'homme de Galilée. Lui, il est capable de changer ta situation. Alléluia. Bien-aimé, toko bonde la lelo toko tchanzambe ne pref na ba problème tozali na yango.
tokotia nzambe na défi na ba problème oyo tozali na yango zamba kokota likambo na yo. Amen, amen. Tozozonga na makomi na nzambe ava tobanda na losambo tokokende na Jean chapitre 5 verset 1. Tozokita tina se. Après cela, il y avait une fête des Juifs et Jésus montant à Jérusalem. Or, à Jérusalem, près de la porte des brebis, il y avait une piscine qui s'appelait en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui attendaient le mouvement de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier après que l'eau avait été agitée était guéri, quelle que soit sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus ayant vu coucher et sachant qu'il était déjà malade depuis longtemps, il lui dit, veux-tu être guéri? Le malade répondait à Jésus-Christ, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et c'est pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Lève-toi, lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit son lit et marcha. Amen, amen. Excellent peuple de l'Éternel, laisse-moi te dire ce soir, neko sunga yo kaka. Bibelobi mutu oyo azalaki malade pendant 38 ans. 38 ans nazolo même si yozakutu na 20 ans, ozem sou na 30 ans. Mais il y a wumeli na malade pendant 38 ans. Malade yon se lia ki yenzoto. Akoma ki désespéré. Atamboli na bo pito mutu o 38 ans na maladie. Atamboli azi guérison te. Ayoki kaka na sango. Ezali na piscine ya Bethesda. Ba maladi bazo ya na piscine ya Bethesda. Po baluka lobiko. Ezalaki na bandeko misusu. Bazo mema bandeko na bango. Ba na bango na liboso ya piscine ya Bethesda. Ezalaki na batu ya misolo. O bazali ba boite ba aveugle. Ba futi batu me bambongo. Po ba mema bango. Pene ya piscine ya Bethesda. Balobi soki ange na likolo akiti. Tango aza ko jite kaka mai. Oya kokota mbala ya liboso na mai abiki sami. Excellent peuple de l'Éternel. Il y avait la foule ya batu ezalaki. Tout près à piscine ya Bethesda. Bazozela anja uta na likolo akita. Alléluia. Batu ba bosana ki le véritable ange. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Azalaki kati na batu. Mais batu ba yeba ki était. Batu bazozela anja uta na lola akita. Po eta jite ma ya Bethesda. Oya kokota le premier na mai wana abiki sami. Mutu wana zalaki ye moko. Tangu anja kiti. Ba maladi bazo kota. Batu misu bazo ya bango maladi bazo boaka bango vitesse na kati ya ebale. Bazo kobika. Mais cet homme pendant 38 ans il était malade. Cet homme il était paralytique pendant 38 ans. Bible il y avait beaucoup de malades. Il y avait des aveugles. Il y avait des boiteux. Il y avait des paralytiques. Au batondaki. Pene ya piscine ya Bethesda. Balobi tangu kaka maezo ningana. Oya kokota na liboso. Aleki na kobiki sama. Pene cet homme azalaki na mutute. Oya kobwaka na mai po azwa guérison. Cet homme azalaki na mutute. Oya ko pousse na ebale. Po ete aleka kozwa lobiko na piscine. Azalaki te. Mais batu misusu bazalaki na batu. Bayaki na bandeko na bango. Bayaki na banoko na bango. Bayaki na papa na bango. Ba memaki bango liboso ya piscine ya Bethesda. Excellent peuple de l'Éternel.
ozali na mutu akosunga yo te na problème ozali na yango. Ozali na mutu akosunga yo te na maladie ozali na yango. Ozobela na hôpital, ozozanga mbongo pour basala opération. Ozali na mutu akosunga yo na mbongo te. Babotola bino lopangu na famille. Oh, c'est la paix de l'Éternel. Oza même na mutu te. Oya kolobe lokola avocat. Oza na mbongo kopesa ba avocat te. Pona kolandela likambo na bino. Et c'est la paix de l'Éternel. Ozo se sentir faible. Ozo se sentir faible parce que oza na mutu te. Oza na mutu te. Oza na mutu te. T'as la faiblesse na olelo. Poza na mutu akosunga yo te. Mais oyoki kaka na sango ke yiba anjaza kokoya na piscine. Oye ko telema na piscine wana. Batu bazo zela lobiko na nzela ya piscine anja kita. Bibelobi, cet homme pendant 38 ans, il était toujours malade. Les malades lui répondirent à Jésus, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine. Dieu d'Israël s'est adressé à cet homme malade. Azoye bisaye, que veux-tu être guéri? Olingi obikisama. Et Seigneur qui moutoua comprendre que moutoua zotuna ye, olingo bikisama, azalinde mokonzi ya guérison. Azalinde lobiko, azalinde nzambe. Mais cet homme a compris qui yangote. Azo répondre Jésus, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine, car l'eau est agitée. Nasana mutu mo kote, oya ko bois kanga na piscine, soki mai eningani. Isala ki vema monde isala ki ebele wana. Yesu Masia zo ebisa mutu wana. Mutu wana répond à Yesu lobi, pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Soki na lingi na kende, eza na mutu mususu, oya za ko bibwa kama avangai. Nasana mutu akotindika na piscine te. Ezaleka na mutu moka memaki mutu wana ya 38 ya maladie atie kaka liboso ya piscine wana mutu wana kenda na ye. Yesaki na mbonga kopesa batu te po babwaka na piscine. Ozali na mutu akosunga yo te. Ozana mutu akoede yo te. Mais laisse-moi te dire que c'est la paix de Dieu. Je suis venu te présenter quelqu'un. Je suis venu te présenter l'homme de Galilée. Lui, il est capable de changer ta situation. Lui, il est capable de te guérir maintenant. Le Dieu d'Israël. La Bible dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés. Moi, l'Éternel, je vous donnerai du repos. Et c'est là qui moutou oyo azala na révélation. Et c'est là qui moutou a maladie à 38 ans à Sosola. Que moutou azo tunaye, que veux-tu être guéri? Et Zalinde Zambé, le Dieu des solutions. Amen, amen. Moutou azo répondre, Jésus, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine, car l'eau est agitée. Pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Amen, amen. Partout babiki na piscine, mais moutou oya kota ki na maïté. Yesu azo ebisa na moutou oyo, prends ton lit et marche. Amen, amen. Prends ton lit et marche. Bien-aimé, zalaki mukolo ya sabbat. Ezalaki na loi ya ba juif ke mukolo wana. Eloko ko salamate. Mistale ko salamate. Ezalaki loi moko ezalaki na kati ya ba juif. Mais na kati ya loi wana mukolo sabata tomoni Yesu Masia abikisi mutu oyo na maladie ya 38 ans. Tango mutu azwi mbetu na ye atelemi abikisami pe mutu akomi kokende ba juif ba luki Yesu Masia po ete ba boma ye ba kanga ye ba boma ye. Yesu Masia zoloba mena muko ya sabata soki mwana na yo akotwi na kati ya libulo kotika ye po ali mukola sabata. Amen, amen. Loi wana ezalaki mutu akobika na sabata te. Eza peut-être na loi moko baloba na famille na yo ke mutu akoki kobonga pete.
eza na loi moko baloba na libota na yo moto akoki kobala te. Eza na loi moko elobama na famille na yo moto akoki epoto te. Eza na malobe bimaka na libota na yo moto akoki koki libala bota te. Nzambe wana aza au-dessus ya baloi. Amen, amen. Nzambe wana aza au-dessus ya baloi. Aza akiti na pokwa na lelo pona kolongola loi wana ekondana kyo na maladie. Loi wana ekondana kyo na kati na célibat. Loi oyo ekondane yo na kati na pauvreté. Maloba loi. Amen, amen. Je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Je n'ai personne. Je n'ai personne. Jésus m'a dit, lève-toi, Téléma. Lui dit Jésus, prends ton lit et marche. Alléluia. Le Dieu des solutions, Jésus de Nazareth. Même problème na yo si e gumeli tokobonde lanza. Ozana mutako sunga yote. Ozana ba problème ya famille. Ezo senga mbongo ba botola bino lopango. Ezo senga mbongo boluka ba avocat. Ozana mutako sunga bino te. Ozolingwe na poto, ozoluka mbongo na ba démarche mutako sunga zalité. Ove na hôpital basta les opérations mbongo ezalité mutako sunga zalité. Mais laisse-moi te dire, excellent peuple de Dieu, je suis venu ce soir pour te présenter l'homme de Galilée. Le Dieu d'Abraham, le Dieu des esprits des prophètes, lui peut faire quelque chose dans ta vie. Amen, amen. Pendant 38 ans, il était malade. Pendant 38 ans, cet homme pendant yazo kenda kota na ebale, pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Amen, amen. Bazotie kaka bakal. Pendant ka kende, bazotie bakal. Pendant ka kota, bazotie bakal. Batu bazo sepela te ki abikisa. Moutnou sazo oueliste aye lobiko. Mais cet homme, il était fatigué. Amen, amen. Pendant 38 ans, cet homme, il était fatigué. Mais sengela ki Yesu masiya ya po mutu abikisama. Esengeli Yesu ana bomo ina yo polo mwana maladie wana. Esengeli Yesu ana vie na yo polo mwana pauvreté. Polo mwana célibat. Esengeli Yesu aya. Yesu aya. Loi est condamnée qui na sabata mutako bikazalité. Loi est condamnée. Ba loi ni ne condamné vie na yo. Loi ni ne condamné santé na yo. Loi ya famille condamné bana na yo. Malo loi ya famille est condamné yo na kati ya pauvreté. Loi tozo détruit yango. Excellent peuple de Dieu. Na lingi to zonga na makomi ya Nzambe to bonde la Nzambe. Esika yo vandi banda ko bonde la Nzambe. Banda ko détruit ba loi ko e condamné yo. Ce qui est ba loi ya célibat. Ya famille, loi ya maladie ya libota. Ba loi no so ya pauvreté ya famille. Na lingi yo bonde la Nzambe. Ho banda ko détruit ba loi wana moto na Nzambe. Prions au nom de Jésus. Yahweh tozo bonde la yo na kombo na Yesu. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, tozo détruit ba loi no se condamner biso. Ezala ba loi ya famille. Ba loi no so ba condamna biso to ko balate. Ba loi no se condamna libota o mutoke na potote. Loi no se condamna libota oyo moi sa ko bala ko simba banate. Loi ya famille condamné yo banda ko détruit ya mona moto na Nzambe. Banda ko détruit ba loi ya maloba. Banda ko détruit ba loi no so e condamna génération na yo. Ba loi no so e condamna famille na yo utana bokoko. Banda ko détruit ba loi wana na moto na Nzambe au nom de Jésus. Ba loi no se bima na famille na yo. Famille ko balate. Bino bo senta kaka basi bo balakate. Basi bo ke ko ba zemi bazo bota bazo balate. Ta la loi est condamné libota.
banda kozikisa balwa wana, loi ya malopa o ebima, banda kozikisa balwa familiale, au nom de Jésus de Nazareth, balwa ya condamnation, na libota na yo, na zikisi yango na moto na nzambe, balwa nyonso ya péché o ebima na famille, moto na nzambe zikisi yango au nom de Jésus, balwa nyonso ya malédiction familiale, tozo zikisi yango au nom de Jésus, malédiction héréditaire, balwa tozo zikisa na moto na nzambe, balwa nyonso e condamna libota, balwa nyonso e condamna bana, banda kozikisa ngo na moto na nzambe au nom de Jésus Christ de Nazareth. O raba shende bokoria ba santa baba na kombo na Yesu. Excellent peuple de Dieu, na lingi to bonde la nzambe sika. Tozo bonde la nzambe. E banda kozikisa infirmité no so na nzoto na yo. Ezala ba maladie na nzoto na yo. Ezala célibat na nzoto na yo. Semence no so bacha na nzoto na uta na ténèbres. Banda kozikisa ngo na moto na nzambe. Semence bacha na mobali ya kindumba. Semence bacha na bana ya maladie. Obota bana poto. Bana bakomi na ba via ba drogue. Bakomi na ba via mabe. Basia semence ya makaya mabe kati na bango. Banda kozikisa ngo na moto na nzambe. Nzambe na zikisi ba semence nyoso. Bacha na via mobali. Bacha na via mama. Semence ya kindumba. Nazo zikisa ngo na moto na nzambe. Ba semence nyoso ya maladie. Makoloko vimba. Bacha pile na kere. Oyaka poto. Oyaka na poacha pile te. Lelo komi na pile na kere. Nanda kozikisa ba semence wana. Bazoluka liwa na yo. Maloba balobi. Ya mabe okokufa. Banda kozikisa na moto na nzambe. Semence nyoso bacha liko na bana. Semence ya envoûtement. Ya mobulu. Banda kozikisa ngo na moto na nzambe. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Semence bacha kati na yo. Okoye ko bota na mwasi moko te. Okoye ko bala mwasi moko te. Lelo boti na basi ebele. Eza semence ya kindumba bacha kati na yo. Banda kozikisa ba semence wana. Na moto na nzambe au nom de Jésus. Orama shende bokoria ba santa baba baba. Ba semence nous ya pauvreté. Osimba ka mbongo te. Maboko etoboka. Ozosa toujours na ba découvert na banque. Au vivre na via ba découvert. Soki mbongo eleki. Il faut côté na ba découvert bala moko. Banda koziki sa semence on ya pauvreté. Au nom de Jésus de Nazareth. O raba shende bokoria baba baba. Semence ya mabe. Instabilité. Aux instabilité na mboka oyo. Aux instabilité na mboka oyo. Banda koziki sa ba semence wana. Na moto na nzambe. Au nom de Jésus de Nazareth. Excellent peuple de Dieu, tozo bon de la nzambe. Tozo ke na fin de l'année. Ngana moni dato ke na fin de l'année. Nazo mon esprit ya liwe telemi makasi. Batu bako kufa makasi. Na momoto ke na fin de l'année. Banda koziki sa esprit de mort. Banda koziki sa esprit ya maladie. Cercueil nyoso basi ba cotitionne spirituellement. Cercueil nyoso batie komba mobali ya bana na yo. Banda koziki sa na moto na nzambe. Yawe na ziki si ba cercueil. O nyoso batie bana. Ba cercueil ba kotisi papa mama. Nazo ziki sa na moto na nzambe. Moto na nzambe ki te ziki sa. Semence nyoso ya maladie. Oye koti na ndaku na yo. Maladie zo mona na te. Moke na hôpital maladie zo mona na te. Ozo konda kaka kokonda. Banda koziki sa semence ya maladie. Basi ba kanyo na singa ya liwa. Basi ba kotisi esprit non na cercueil. Bazo zela kaka ba signé mukola kokufa. Cercueil wane pela moto na kombo na Yesu. Cercueil wane zika na moto na nzambe. Au nom de Jésus de Nazareth. Au nom de Jésus. Maladie sort. Esprit de mort sort. Bima na via ba na nzambe. Ok na de lieu dans les lieux arides. Au nom de Jésus. Esprit de mort, bima. Esprit de maladie. Sort. Va-t'en dans les lieux arides. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Et c'est la pépé de Dieu. Tozo bon de l'ensemble. Tozo senga siko grâce ya nzambe. Batu bazalaki ebele na piscine ya Bethesda. Pona nini kaka nzambe ayaki ko visiter mutu ya 38 ans. Bien-aimé dans le Seigneur. Batu nyonso bazalaki pe na poste ya visitation ya Yesu. Bien-aimé grâce ya nzambe.
ekitaki likolo na mutu wana. Faveur ya Nzambe eza grâce moko immérité. Tala grâce ya Nzambe kiti na vie ya mutu oyo. Banda kosenga grâce ya Nzambe kita na vie na yo. Grâce na Nzambe kita na vie ya bana na yo. Grâce na Nzambe kita na vie ya papa mama. Grâce na Nzambe kita, prie au nom de Jésus. Yahweh kitisa grâce na yo papa. Na vie ya mama moko na buta lelo. Kitisa mawa pe grâce na yo na vie ya papa moko. Grâce na yo Nzambe kita au nom de Jésus. Na libota nanga kitisa grâce. Pesa mabala, pesa misala. Kitisa grâce na famille nanga. Kangola batu na kata malédiction. Grâce na Nzambe bimiso na malédiction famille. Grâce na Nzambe bimiso na pauvreté libota. Grâce na Nzambe e bénir yo na mboka o. Grâce na Nzambe peso musala na kombo na Yesu. Yahweh kitisa grâce na yo. Et visiter maman moko na hôpital. Et visiter papa moko na hôpital. Grâce na Nzambe kita. Et visiter bana. Au nom de Jésus de Nazareth. Excellent peuple de l'Éternel. Tozo bon de la Nzambe. Banda kwa arracher yo bénédiction. Ono so satana kangaki. Mutoba kangaki ye pendant 38 ans. Baloba qui est à Kobongate. Akozala toujours malade 38 ezebele. Tala li pamboli no ba kangi yango na ténèbres. Tala santé na yo satana kakangi yango. Tala vie bana na yo satana kangi yango. Mariage na satana kangi yango. Bien-aimé banda ko arracher. O nyoso satana kangi. Au nom de Jésus. Yahweh naza ko arracher bénédiction ya bana na yo. Yahweh naza ko arracher santé ya bana na yo. Yahweh naza ko arracher élévation ya bana na yo. Bipa bakangi santé ya papa moko. Bipa bakangi libala ya ndeko moko. Bipa bakangi mabota ya mama moko. Nazo ke ko arracher yango na kombo na Yesu. Na pouvoir ya Nzambe. Nazo kota na ba famille. Nyonso na ba kuti. Nazo boto la bénédiction ya bana Nzambe o bakangi. Tala bakangi vina yo na monde ya ténèbres. Tala satana kangi mukanda na yo. Ozo vive na mboko sa mukanda. Oh satana kangi mukanda na yo. Tozo bondela. Tozo kwa arracher bénédiction na biso. Oh Nzamba kangi na kombo na Yesu. Kota na village natal. Kota na se ya mai. Kota na ba prison. Banda kwa arracher vie na yo. Banda kwa arracher mukanda na yo. Banda kwa arracher succès na yo. Banda kwa arracher libala na yo au nom de Jésus de Nazareth. Alléluia. Amen, amen. Nazobondela pona yo au ven hôpital. Nazobondela pona yo za désespéré. Nazobondela pona yo za fatigué. Tikete lo boko na Nzambe na buto lelo et simba yo. La main de l'Éternel. Ezali mokusete pona kosa. Lo boko na Nzambe kota na ba hôpitaux. Et biki